Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local Bandeko Ayaya Maboko Yanzambe. Kaka ndenge ne sarabino na bike 100% quand nous voulons savoir émission Moko Oyo Bino Bolinga Kakolanda chaque jour na bandako na bino. Oyo nde erata jamais kaka nde tobaka jamais erata bandako batu. Ya Fwedi Ngoma le coutumier na kuna na États-Unis na Dallas ya solo ya Fwedi Ngoma. Le coutumier, le sakono mokonzi. Et bon, on sait qu'il qui vient à prospérer, qui n'était, c'est que nous ma bema kasine na Israbino. Et bon, Israël et roi Congo. Vergitola, Vergitola. Balo bati. Vergitola, en tout cas, moi, Belgique à Tongo, vient à prospérer, qui ne vient, et ça la joue, qui n'a pas eu colobation, tu vas kundayo. Et na boy na koloba ba poisonné Vergitola, il y a prospérer, qui ne le sako mokonzi. Oya kilelo na ba Congo. Bon, tu as ça, mais. Pembeni ya Bakongo quoi. Tu tobi Bakongo c'est Bakongo vraiment. Mais tu dis que non. Bato basimi Bakongo mingi za banani na otanga no Bakongo te pamba te Brunette Lonzoka mamo danseuse monene ya muyene ako regretter. Mingi na lobi ke to bandi misoko lo bake. Tu yaki awa bongo na Kasangulu. Lelo to na Kasangulu. Bino mo na paysage na simake. Tu na Kasangulu précisément Bakongo. Tu yaki ya banani. Bon, comme on est se retrouver dans Bakongo, mais nous sommes bongo na Ndungu ya Bandoki. Bonjour, bonjour. Bonjour. Eh, bonjour. Tu as qui est l'émission Moko Boyute Koleka. Alors, qui trop na 4 clubs Temple du Soleil. Et puis notre dossier à la Reine Shakira. Mais les lots, Naba Congo, était avec le contre Nani. Ndungu Bandoki, ça va? Ça va vraiment makasi. Naye kaka pona kopesela bana Congo mobimba ba téléspectateurs o bazolanda nzunga bandoki pe changu partout nganda ya la maluku wapi o bayebi nzunga bandoki yeyo vraiment yeyo donc naye kolobela ba catcher oyo tozana bango tournoi malembe nzunga bandoki toke naye doucement ya bandoki yebisa biso nanu oyo kolobe bakache ozana bongo mais biso tokenda na bongo te biso tolingi no bando lobela te tolingi oyo sabiso boyo ya bando to bande ko mona mingi précisément na chango kasi lelo pa to sutuki na Kasangulu ndenge nini changement wana bon omoni na chango eza base mais Kasangulu eza ba Congo côté kindoki vraiment evandaka donc il y a des chaises temple ya nzunga bandoki ya munene ya source eza na Kasangulu donc côté bondoki ya nzunga bandoki ezali na Congo central ya bandoki alobi kindoki neza na Congo central bon mais mimi ngana dia mtetela nete badira ba partout wana etali ngaite ya bandoki nika perception muke likambu ya uzalaki na chango on dirait comme si on dit kimba na chango on dit bon natibi mutumo na changu eza mabele na nga bana changu bazolanda ngai bana Pascal diamant vert na masina bazolanda ngai bana Junit partout bazolanda nzunga bandoki donc changu na kima yango te awa eza côté kindokelalaka yango oyo ko s'installer na Kasangulu oui na installer te mais eza côté kindokelalaka na ya carré poser na nous oui soki na ye kozwa gaz après na zongi Kisasa ya bandoki meka ko beta biso no sur muki bana Kasangulu ba pesio confiance mingi ba pesio biloko na bango ba bimisi bondoki nso ba pesi yango sika na kata nzungu na yo bazuta espoir mingi pa na yo mais il paraît ba combat moko ezaki ngaki bundama awa mais via confinement bofrene yango mo muki. Est-ce que vous croyez vraiment qu'il y a un combat qui est décisif à Kasangulu? Bon, mingi ya koloba ezate po tozana grand tournoi à Kasangulu. Eza tournoi à Kasangulu te, eza tournoi ya bakache ya Mujimai. Kachero éléphant zevu bazobenga éléphant zevu. Oya wetaki kobeta edingwe. Champion ya Mujimai éléphant zevu. Azali awa pona tournoi wana. Si Boliti champion de Kinshasa azali wana na tournoi wana donc soki Covid-19 te na minutes oyo déjà babeta maki bango donc ba bosangi trois provinces saison Mujimai Kisasa
na Congo central. Na Congo central est représenté par Nzunga Bando. Donc Nzunga Bando Kindaza charge vraiment ma. Au décevoir Congo central. Jamais na ko décevoir Congo. Parce que tu es ba kache loko là ba tata poids ya bazali mais ba pesi charge pas non. Mais bazana bango oyo diable azana yesuku munya ngungi moko boya mutema mabe. Donc ngungi wana soka suyo malaria ezana 10 secondes. Ingai. Donc ya ba jeté o Nzunga Bando ki succès donc batu o bazolanda Nzunga Bando ki changu mobimba Congo central mobimba pe Kisasa mobimba baebi Nzunga Bando donc charge ya makasi ya Congo central dans la minute o ya bajete Badoudou la reine bazali bango tout nazala ko fina bango donc ezala kachero nazomona te na Congo central partout ezala Kisasa na changu partout. Oya matadi wana kombo ina donc partout bazalia na bwena ko ba kombo mais bon oya ya ndundu wana ba kongo na nini non ma problème so ma problème ye kutu na omona ete ya kokate akokokate Nzunga Bando ki azuisa charge ya Congo central mobile charge ya Congo central donc loko la fédération senga ki e banda tourna wana na Congo central donc Eza champion de Kinshasa Sibolit Azali. Olandi champion de Mbujimai Elephant Jevu Azana biso donc représenté par Nzunga Bando ki Congo central. Congo central Azar donc tout doit na bango chikote na mabo. Bana Kasangu ma pesi confiance. Ba pesi confiance pour ba mona événement na mboka oyo na Congo central ya bajete. Donc il eza ko inda donc bana Congo central pe Kisasa mobimba changu bozolanda maître na bino Nzunga Bando ki yo charge mais na minute o naza na labo na Congo central na ba Congo na Kasangulu côté kokotoiste la ka coupé rouge donc il va ventilité je m'appelle Maboko Yanzambe je m'appelle Maboko Yanzambe je m'appelle champion local bandeko ayaya Maboko Yanzambe ka ndine samiki no alobi awande nzungu ezolala pe makamesi ezolala mais mingi ya koloba mingi ezote question nga pe motu nezabu ndiko bandoki so ikutu na chango kuna champion lipasa champion atio mulunge ote poids na changu na ebi champion lipasa aza champion bras de fer na ebi champion lipasa aza champion na ebi lipasa aza champion mais na minute oyo o lipasa o bois de fer o nani na changu nazo se charger na bango bakimiso mobiki bakimisi ngate Congo central eza chaise o Nzunga Bando kayaka ko chaise na yende ko chaise 3 jours nazongi Kisasa donc na charge kana bango Kisasa Congo central nazala bango betana lisolo lipasa loba non bon tokolo ba mingi te lipasa za champion na ebi champion lipasa na bachangu mais la minute oyo Nzunga Bando ki alobi soki Covid-19 efongwami c'est que champion lipasa ba jeté dans nazo beta o lipasa o Shakira bango tout baza ko beta ma o Siboliti o Elephant Jevu bango tout donc na ye ko se charger na bango na temps au chef de l'état pesi donc a pesi pona charger biloko makasi donc tinda na lo babo champion lipasa ye bibana njili bazolanda nga malamu lipasa aza champion na ye baza champion aza na ba moto na ye mais faut ye ba ke Nzunga Bando ki charge sukumunya ngungi moko boye soka suyo ka boye malaria donc ba ventilité soka suyo ka malaria maboko ya Nzambe na ebite na loba nini donc na ebite cameraman na kunezo ka bien kitoko kaka ningi zaka toujours parce que bon comprendre nga na Congo central koto yo na très cameraman na défait cameraman mo comment nani comment on est Jacques. Donc Jacques Ndazo Sunganga faut la TV faut contrôler ngonde ka izala donc na bi ka rouge ane pesa kaka c'est kitoko makasi vraiment na éviter na lobanini Nzunga Bando ki mais ka obeta personne li solo muke olobi ki après Covid au kende usilisa mu pepe ya ba lipasa nyonso mu pepe ya ba Shakira bras de fer nyonso ba bois de fer na Shakira na Shakira ko nazo se charger mwamba changu donc nazana bango o nga Shakira o nga lipasa o bois de fer
Et bon, ya bébé. Oh, ya bébé kutu nazo mona été. Nazo mona été donc nazo se charger na batouana. Maboko tolo. Nazo mona été na lobby donc Covid-19 on a na kanda. Donc il faut mettre en zunga bando qu'il faut cimetière à loger panzan. Donc faut kausa mai ya doula faut kauka. Ngaye donc bajete na ye mabe aussi boliti na mona été. Na ebité na lo banini bande ko bon. Tangelanga bakatie oyo yo yebi nakati ya chango lelo soki ba se bango boy na kote kindoki ba peso mulunge pe. Bon mingi ya loba ezate na kati ya chango tozana ba féticheur tozi lokola ba mazo champion mazo 5 fois champion grand féticheur tozi lokola ba magelor bakachero ba beta bedingwe bakota bedingwe na ba cercueil banda tongo ti lobby champion magelor grand féticheur tozi lokola ba lipasa ba mama na ba féticheur donc eza ba jeté lipasa zo kanelana ye wana nde nazo kanela wana vraiment champion lipasa grand féticheur champion a changu mena yebisi ye abongama donc ngana changu eloko na yebisa yo fo yeba na changu malema kutomwe ba malema azwaka na titre ya champion de changu mena azo se charger na mutu nyonso munduke eza po na mututu mena mingi ya koyebisa eza boye omoni na kati ya changu na mabele ya changu ntango oza na mai ya njili ti okoma maluku toza na champion magelor azali ozolanda donc ntango magelor aza nzambe nga na kati ya changu naza jésus donc ya baventure te na mokusa to comprendre que ba moto wana asangisana ya magelor donc bajete naza jésus donc magelor nzunga bandoke eza toujours maison mo yebite na lo banini Brunette Lonzoka ozoka ba problème na ebite vient na prospère bakine mwana de la satongo na boye na koloba mon DG Titi Liongilo sako na koto zali donc na deuxième température wana pa ba méché zo bakisa makasi nzungu ya bandoki osaka pe ba numéro mingi na yo na terrain na ebike kisi to technique kisi non oza ya bandala ba mona na ebike oza ya bandoki mais avant na ebiso osela nga numéro moko kisi na tano soki oza kisi pa nga kisi fort la lelango fort mais ça lango simple nzunga na lobina ko sala mtenga yenga na yo kima non yo soko sengi omona koko ko sala ngo tozana koko toisa za liboso coupe rouge betena no lisolo ya Sibolite s'il vous plaît nzunga bandoki parce bon chaque fois Sibolite soki azobunda na ring ezala kaka nzunga bandoki kaka soki Sibolite abunda ata gagner ata poli nzunga bandoki faut provoquer Sibolite so komezo ya awa na ebite nga na baka immeuble mais ko ndunga bandoki bike kombezo na kasangulu tournoi ya ko beta nyonso est-ce que Sibolite beta no sur Sibolite bon na koloba mingi te omoni ba Sibolite baza ba père oyo babandi masolo ya kachi lelo te biso toza bana toyesima me toya siko na makambo makasi ke bana mikepe babetaka mbunda bakolo babinaka etalinga ite eloko na olobaka na Sibolite a se préparer etalinga ite donc a se préparer vraiment tangu Covid-19 ekofongama awa po beta nzunga bandoki seke cimetière loja fe bukana donc eza ba jeté kobo santé Sibolite pa mutetele nazo bosana taza mutetela mais cimetière loja eza na maboko awa Congo central donc naza de côté donc mabezali donc faut maya doule ka ukabilima balela donc ya bandoki bandeko fongola lola likolo kita c'est là no numéro moko numéro ko za côté ngana spectateur bazolanda biso na TV tokoki kozwa makasa oyo ndeti makasa oyo tokoki kozwa batu oyo bazolanda na TV poto lakisa bino ke kisi eza niveau par niveau tokoki kokanga makasa oyo na kati ya papier donc tozwi yango ndenge bozomona boye tokolekisa ngo na makolo landaka mbamo bevenema tokolekisa ngo na makolo mbala moko olandi tango tokolekisa ngo na makolo awa ozomona bevenema olandi bien totie makasa na kati ya papier mutu to azomona totie makasa na papier mais papier yango ezali tokofongola makasa ozolanda tokofongola makasa tokotia mais tokosenga alors réponse bakoko bopelisa yango moto donc ponga naza makambu moko boya vitesse ya mbala moko
nga sala ka bachete réponse diable kokoto iste rouge coupé rouge réponse moi à vous donne moi puissance au moins le mango donc aventure donc bachete donc ngai na sala ka aventure naza pona ko se charger na bino ba catcher eta kenzunga bandoki bozomona moto ndenge ezopela dans les vides est-ce que bapelisi allumette bapelisi le côté donc kitango bozolanda fo bolanda beveneme eza ya makasi pusana boyelo kama ezate na lingi ba téléspectateur balanda te moto eza problème te yo pusana vraiment boye o champion du passe na changu nazomona yo te o Shakira Mukinza donc nako beta bino vraiment na ndenga mukete donc nazana bino charge donc nazana bino. Je m'appelle Maboko Yanza Bandeko na lingina wa poemte nazoka te mission ba moko pona ko moto mo pela e kwa ko tumbanga te ko tumbo te yo za likambute batonde na okanela ba na même ça va pas problème te maître hein pesa mabanga ya suka pe pesa misa ya suka kwa bon mabanga ya suka na kobwaka vima mabanga na nga ya suka eza ya danger bana Pascal na coin wana diamant donc tout mix na bosa ni binote ba moto ya ko na bébé na nga deux bébé na nga bébé Jessie na bébé Taela na bosa ni pe mwasi na nga mama ba moto ya ko donc mingi ya kolobeza te champion Magdela mama Pamela na maluku mama Pamela tiyo na maluku mama na Jessie mama na Kekta mama na Gaela mama na Kevin famille Muke na bosani binote Colette Muke Hélène Muke donc Jansi Muke Joël Muke donc bino tout bambote ya trop o nzunga bandoki leader na bino ya Ruti Mokali pe ya Pascal Mobimba donc na kanga tous les yanke o ba ebi nzunga bandoki azoloba ata bana nganda ya la ba ko sentir que mabe ezali bana nganda ya la ba ko sentir que mabe ezali na Kongo kapenanga na boka mabana basole kiki toko na champion local kiki komona wote solo kiki cameraman comment Jackie cameraman Jackie na simakuna lusako na yo et mon nous vivant Mobimba ONG et mon nous vivant quand même on a président Doudou Tessi s'il vous plaît président Doudou Tessi na France yende akambi ONG et mon nous vivant lisusu a na kitu tokambo na mama Nicole Kanda BCDC Titi Bank Bayo Kadi franc congolais mboke bien ka mama ngaye et bon on na boaki gimbele te sekina saima bima kasi Jeff Mukuna le boss na boaki bongo Pascal Poba secrétaire général Pascal Popa secrétaire général ya Emonou Vivant tozana elongo lisusu koloba boye na boaki bongo bébé Lombe double brassard bébé Lombe double brassard le sako na côté ozali na bosa nani lobi ke na boki bongo Brinette Lonzoka dans ces monene ya muyele e bongo soki na bosa ni kobwaka perle na boaki o libanga na kombo msu kiminga na boka perle kuna na bandale moi ça pende perle na bosa te na bosa ni te bana Ruti Mokali Kikenge Nzama Musanza Lukuchi bambote na bino ya to Nicolas Kapende mwana ya Fumu Kapende kuna na kenge ya solo Nicolas Kapende mwana Fumu Kapende na kenge le sako na mokonzi emetu te na bosa ni te Gérard Jacques na kacha kasangulu ya piskiti muto asimbi piskiti Gérard Jacques Jenny donc ba Jenny moi ça pembe donc dans Bashisha Bazaba Marina Bazali donc voilà ba fanatique voilà ba fanatique o ba soutenir kanzunga bandoki mama Sarah na kata chez toi moi la maman Mima na basoko bambote to mingi ya koloba vraiment ezate pona na Pichu tukudi famille tokudi Mobimba bongo famille eyamba bo sabina seli sum makasi famille eyamba na boaki bino mama mise edingwe moto na ngenge wana mamu apesa kabino nyoso bakati jaune osimba champion kale anaka jaune ba pesa nani carte jaune ngaza kache edingwe te ngaza kache ngaza kache edingwe te bonga suka otika mwe pana yo ngaza za kache edingwe te donc opesa ba suite ngazo kanela ba sibolite ba elephant zevu ba mapasa ba Shakira ba bois de fer na kata changu donc naza na kanda
naza na kanda fo beta nzura bandoki fo maya dule kauka bajete na kanda ya makasi nakoloba nga suming te na boye kota commentaire ozomona l'événement te makasi ezopela dans les vides na bwaki DG na nga titi eliongi mokonzi na nga ya tama dete papi fala so na boye kote sena mabe makasi ya solo dete papi fala na bwaki yo Patricia Beledou na bwaki yo combien de fois 3 fois. Ouais, on a coéquipier, et ça joue à Tekaniimoba, et ça joue à Té. Ceux qui n'ont qui berger tiennent beaucoup poloté, c'est que ma BP, n'a qui Pasteur Bonnet, Bom Malika, Bongo, Jonas Maza, n'a qui Olibanga, et Bongo Miranda Joseph, Oyo Azaki na sima ya caméra, Miranda Joseph, n'a qui Olibanga, Kolobaki, n'a qui Diane Omo, il moine à 9 ans, Nabangenge, Yami Kolo, ceux qui n'a Teboué, Belamine Kamba, Mote Maya. Ciao!